Ka bilobele solo ba mo ba bloquer ni yona katanda ko te crochet biso te kadena libanda bima totala ma obima esate obima te yona katanda ko te crochet bima to kadena bima totala papa okobeta nini pe okoyemba nini bomoni makambango bolikango yo na chombe oyi bolikango na bolikango c'est table siko chombe o azaka na biso na maison bakoma osangana bakosaka bato ndiye bayoka na rate pe bazwa type moi Côte d'Ivoire asangisa bango bozolo babobimisi ba album yo za na album est-ce que ata na Kenya obeta na beta te c'est que ça succès ya baba succès pe ya Kinshasa qualité pas azape ivoirien mais moi obeta na Côte d'Ivoire exact obeta ba concert bo sa ba mutualité concert à mutualité ba camarade na mino bayaka bozo ba faible soka e concert na mino boyokani obo bamba e ba $100 makamwa na musique ezate papa Hervé musique désolé ça il a volé sa musique soko za faible tala kena ko bina soit pe bazonga déjà ki binda pe kufate mais ba yembi botiki la faire rigola po yende mutalata charge ya bato babeta rumba to pe ba yembi yo bateka Kongo na mongongo soko biga oza faible tala mongongo kaukaka rejoindre ba danseurs soko biga orchestre no yeko ko propulsité to pe ko bimisa ba chanteur o faire bimisi lelo ilunga abimisa ba Nicodème na ba Shikito et tali biso ba goloate na go répondre bata mabandité mutu le roi Mumboya déjà remis bien bika po soki mutu azo répéter na chantier c'est makambeza ya ulala tikolo ba c'est Thomas Yewana azara mutu partout atonga ka papa Hervé oui mais azana osata ba 10 ans po baluka ba komiso yo mutu aninga komiso mona wingi ya suka sika bokuta na carte ya mbongo na casino est-ce que ale makaba azalaka kuna Didier Masela fondateur azalaka te so bokutani o allié na carte ya mbongo fini muninga boko mbapi yepe babebisa ekala tikolo ba oh mantimba bo yoka kala te mantimba kolele ye mantimba ça jamboka mantimba kolele beta biloko na biso koma ba semeka ba américain tala makam na ba égyptien kutu to zwa pe na ba algérien donc mo biso boto sambwa babika ndeko na bango na ndumba babimana e papa tozana eloko tokoyebisa bato babetaka miziki te so akele babisa miziki ya Kongo na bimana nani so bakutana mwa Nigeria o na bimana nani mamu akanga chel musical donc ya comment chel musical bolingi bobeta album 100% rumba mais bolingi boboma actualité to pe boboma ke Kofi muta sala chacho potango ko beto bateke na tambo na magolo ya quadracora mona mabe to bisa ki bino bobokola ka tigre na bula meme le lwa go balukela même ba boto ya ye oui ngana za vraiment na ba soda o ke so na bi mot d'ordre ba soda ba ya mabe nazana bango nazana ba unité pendant des ans que lelo boso meki nana ba soda ba soda bien discipliné na pe na yeme ouais gouffre le gaulois ah notre défense et sécurité Matebo s'abonner na gouffre le gaulois télévision merci président mbota na batutu ba kotala ngai na Afrique centrale esika ba mesana kozwa gouffre le gaulois soldat modi moto apembe moto nettoyage moto dakena alcool plus permanente au koufi moli moneki en désordre na pesi mbote na Francis Mavimpi ya kotala gouffre le gaulois soldat modi na pesi mbote na Paul Zuri ya muko Ntombolo mwana mai wakani ndafere gola béton ko sakala te na pesi mbote na Yani Kaingala mona invisible ya kotala ngai na pesi mbote na ya dadang bana le patriarche ya kati conseiller personnel stratégique juridique ya Ferregola na pesi mbote na ko boss na ngate papicho matende le boulevard à kotala soda ya mbodi na pesi mbote na vena ngai Blanchard Ngombo préfet de Paris préfet de Lyon kotala ngai na pesi mbote na Germain Mbala a kotala ngai monama
na pese mbote Ichaya 13 étoiles monté maman bijou nsangana na pese mbote ko tala ngai na ko boss ngata Christelle loko miracle ya ko sakana te ko sala mape ko mimoni sama na pese mbote bongo na ma joli côté ya ko tala gouverne golo na pese mbote na ko boss ngata ko pesa ka bon chanteur Monzidi ya kati na pese mbote ko tala gouverne golo na pese mbote bongo na la tete la gauloise la douce na pese mbote ko tala gouverne golo na pese mbote mingi na Sabrina Pindi pomme noire na vacances na pese mbote siko zali mondoi na pesi bongo ma jolie kota kota la maman Odette maman ministre na pesi mbote maman Emilia la patronne depuis Canada na ko bossa na te mère mapambo Charlie na pesi mbote na Diki maman na TGV Paris na pesi mbote na Yannick Ndulu le déclarant mystérieux Max Kakesa millionnaire en héros les padres ko pesa biso ma liberté déjà baptisé déjà son cas à studio à Pamba Ezanga parzuria Saint Thomas koka mwate Yebisa bagolwa basepela Bami fiti bami dembi katampi Et ça li bien ko sakana te le padre pesa bango yango bango na le padre na studio et ko sala bien bongo to songa to solo la pembe lelo na ko sala na Ramos e gola ya mpaka sage ya mboka na ko sole pembe lelo maso et ko lega na internet ko beta li solo ya chacho o ba olinga ba falsifier histoire na table ronde ba kendaka pe beleti ma héros national bimara mutu moko Lumumba kasabubu pas alarat o na 1950 mais mutu latisa chacho nkazaka etambola eza Kofi Olomide bolingi bo beta album 100% rumba mais bolingi bo boma actualité top bo boma ke Kofi mutu sala chacho potango ko beto ba teke na tambola na magolo ya quadracora mona mabe tebisa ki bino bobokolaka tigre na bula meme lelo akobalukela même baboto ya ye musicalement so ezalaki fere ntonga tomona babouffon na bafakocher bafana basala analyse à la con mais okomona mutu moko nie déjà kota banda carrière professionnelle namoni babouffon na bafakocher bakolobela ote tokosola pemba ya muku ntombolo d'ici là ma liberté kobima nakosolola pembe to 5e na étude na musique africaine tokosolola pembe ndenge toza 5e na Amazon bagola bakosomba les padres tokosola pembe ndenge balingi ba déshabiller Saint-Paul ba habiller Saint-Pierre muta kolongola bilamba Saint-Paul azate groupe pour ça la défense et sécurité fait de gola Joseph ya clan wenge trahi vandi par ses propres frères mais levé par bagola par biais protégé par bagola na makambo belé bagola ba ça la sécurité muko ntombolo tokufa pour la vérité to moni vérité le couté comme kolata kazaka mingi na place en vérité te bato ba ulu ba lati ça le couta kazaka ce sont des faibles talents ba ulu ba ya ko mbrier bato ba marquer histoire ya musique congolaise to musique africaine mais ba za ba congolais le couté lingi zo place en musique ya Congo jamais gozoa soko za faible talent kena ko bina soit des pe bazonga déjà ki binda pe kufate mais ba yembi botiki la faire rigola po yende mutalata charge ya bato babeta rumba to pe ba yembi yo bateka Congo na mongongo soko biga oza faible talent mongongo kaukaka région de ba danseurs soko biga orchestre no yeko ko propulsité to pe ko bimisa ba chanteur o faire bimisi lelo ilunga abimisa ba Nicodème na ba Shigito et talibi so ba goloate na ko répondre bata mabandité mutu le roi Mumboya oya ko solani ka boroni na ndenga mabekeba na otala siko yo za ndenge ni namoni ko za kleptomane aza muto wa botama na malade ya moyibi siko ngala oya ko bete pembete pesa bango le padre na studio bongo to zonga to solola muko ntombolo mona mai wakaninda yampa kazana ngaya wa lelo ako solola po Ramos ana mai mingi ya koloba to pe belé ya koloba na le couteau zo renier na milieu ya musique congolaise to le kadi Ripola Papa Sadia Jai wa Mungu Kirve ya Petina Ye Trésor Moscou Ezanga Pansuria Saint-Thomas Prince Mobola Teti Yada Dambo Abana Patriarche Mami Lelae Saint-Thomas Koka Mwate Yebisa Bagolwa Basepela Bafitol Bamidembika Serge Luki la pesi mote na osini lumene ya kotala nga de retour déjà
na pesi OR visionnaire à côté la gouvernement ligolo na pour sanité ko pesa mbote na Blanchard et tous l'américain les plus propres à côté la gouvernement ligolo na pesi mbote na Francis Mavip maf coiffure à côté la pesa na mbote na Movier Grégo c'est les Loirentin pesa na mbote mingi na DJ Ergo la kotalanga depuis États-Unis na pesi mbote mingi kotalanga mère Charlie Mapambo na pesi mbote na ko bossa na raté ko pesa ka mbote na boss ko voma mweni 5 étoiles moté maman Florence Lubaki depuis Genève boss Manda Maseki ya yemi makabi bombandi auto ko solo la pembe ko sakana tse pesa bango le panda nenga bimela papa ba bimela e bimela muta bloqué liboso nzoko na sima mo pepe ko bimadi to côté la bango la boîte mona Cameroun tu cheze maina makile sila moto saka na fere ta kolando ta mboka ba étranger ako beto tina pongi olota ndoto bo wasu ko ma musique beto to musique trap de o fere asangisi yango no sona kofre moko o bongo to bengi dynastie bientôt la dynastie go bima deuxième volume bientôt la bikamu se go salama bo comprendre que les padres a o bengi sa bandego ya yeba o se retrouver na Paris faire go la plus Kamadou Djabidi ba o yiba vision mais ba o yiba salélité ba o yiba vision mais pour qui c'est raza faire ina ko sela on a limemi to fait na manière na lolenge sengeli ba o yiba vision mais ba o yemba te ba o yiba vision ba ko sangisa ba yembi te di faire sangisi ba yembi ba to ba marka histoire ya musique ya Congo mais na wenge musique ya maison mais na wenge musique ya BCBG soki ba zuyote ba mungongo eza ko kauka soki ba zuyote ba oza espion on a un espionnage dans la dynastie au réveil déjà pour faire rigoler Joseph faire rigoler Jésus nyoka kuta mega Jésus na ngomba mibuwa kapoto ba soko za la mwana moto kufa te o bongo la lipa bongo la libanga lipa faire bise ngana ko kena tentation te rendez-vous na ngomba Golgotha na kufa après 3 jours na ko sekwa Thomas aga na tembe ebisa ba golo eza ye ba golo pe ba ko sepela mais ba mi fitine présence à faire ko bouleverser ba donner muko antombolo mona mai waka ninda bo déshabiller Saint-Paul bo habiller Saint-Pierre té milambe ko tigala pa Paul dit faire go la Joseph Atlan pesa bango ne to kotisa wumba to kotisa tu cheze na Cameroun no kwa fanda vma ba tu cheze ozwa mai biso nde côté ba sive nga gouverne gola to le kadi c'est la ranga ya mo c'est gola kotaka ya pa ka sage mboka na sola na ekala ya pa ka sage mboka na peso na mbote na peso na mbote gouvele golo charge ya pa ka charge bagolo ba otala au moins liloba bagoloise ba gladiateur to la bango te donc mbote na nga Laetitia Dikapen PDG Maître Zet Balebele Rodrigue qui passe Maître Zet Balebele gouvele golo alia Maître Zet Balebele alia aux maître Yolo tala kana ngi sala bien Parvi Bosulo depuis Turquie Tracy Dinana café au lait donc café na miliki siko gouvele golo ane na zabo to solo la nazo ka bilobele solo ba mo ba bloquer ni yona katanda ko te crochet biso te kadena libanda bima totala ma bima esate bima te yona katanda ko te crochet bima to kadena bima totala nganga pasa kufa na Côte d'Ivoire nani ziwa ko pesa biso ba to boma ete misala na ya ende akufi yo pe okufi ozotala succès ate papa okobeta nini pe okoyemba nini bomoni makambo yango bolikango yo na chombe oyi bolikango c'est table siko chombe o azaka na biso na maison bakoma kosangana bakosaka bato ndiye bayokanaka te pe bazwa type moi Côte d'Ivoire asangisa bango bozolo babobimisi ba album yo za na album est-ce que ata na Kenya obeta na beta te c'est que ça succès ya baba succès pe ya Kinshasa polité pas azape ivoirien mais moi obeta Côte d'Ivoire exact po bayebi yo te aulu kono
ba fanatique na Kinshasa nanu mais na Kinshasa pe bobeta ba concert bo sa ba mutualité concert à mutualité ba camarade na bino bayaka bozo ba faible soka e concert na bino boyokani obo bambaye ba $100 makamwa na musique ezate papa Hervé musique désolé ça il a volé sa musique d'après si Ramos c'est goal entrée déjà ça show la Saranade donc bon toi qui bango show déjà show partout dit na comme ça game lili partout bon moi ne bozo kokate na bisio ma liberté go somme et c'est mon eza nini ko mona ja fait libanda donc et c'est mon a fait libanda za que musique congolaise et lisusu kotombwama baboyaka rumba comme on dit le pango Mobutu akaweli batalaka ngote faire rigolo azobunda pendant 5 ans azobunda na azolongola basalité lelo le pango tombo mboko mobima onga zanga nazo parti nanga nganani mais comment ba Janspil ve kofi kuta kuma ti Janspil bado mama bado mais chance bien arrête déjà le propre Tchatcho tombé tali sur la Tchatcho comme on a les pas de azaki vivant na balingi ba bomaye pour ba remplacer histoire ozo balana na réalité ya vie na ye pour ba pesa modu histoire na réalité ozo balana te comme on a niveau elle est pas de à traverser temps où il y a passé mais comme on a les pas de bini à bonne santé pe à lobby ba golo ba sepela Saint Thomas et bisa ba golo ba sepela mais ba mi feti ba mi bien meka awa oui ça mambo mabaluki baza déjà remis bien meka po soki mutu azo répéter na chantier c'est makambo za ya ulala sikolo ba oh Saint Thomas yi wana azara mutu partout atongaka papa Hervé oui mais azana osata ba 10 ans po baluka ba komiso yo mutu aninga komiso mona wingi ya suka sika bokutana na carte ya mbongo na casino est-ce que Alain Makaba azalaka kuna Didier Masela fondateur azalaka te so bokutani o allié na carte ya mbongo fini muninga bokomba pi au moins c'est allié au bando flatter à peso mbongo yom toza mwana suka papa bo changer masolo na ego simbate to yemi ke wenge eza parcours ya papa Hervé destination za jet set yango asala destination na ye destination za jet set wana to ezaki parcours yango lelo boluka bo wela ki mwana suka yango nde bo wela to zoyebisa bino ka po eza histoire po papa Hervé pa lire na ki mwana suka te na maman suka ngo to beta ngo sute po EPZ te par rapport ya réalité la histoire ya faire rigolo ezo PZ ngala zone mingi to tellement pas sur faire moni ba jaloux ba moni samaki pas sur faire ya moni ba luka ba bomaye mais ba bossa ngaza na kasha ko bima pas violeté ayibité azalo ko faire arkelité arkeli ba vidéo mususu bimi d'ici là ya mona moko ya 14 ans ba ko sambise mais ba tutu ba yemala arkeli ndi ata bango ba bossa na pété chanteur moko azala congolais yembana to ebité soke suka kinengene yepe ba bebisa ekala tikolo ba oh Mansimba boyoka kala te Mansimba kolele ye Mansimba Mansimba kolele tala makam na ba égyptien kutu to zwa pe na ba algérien do no mo biso to sambwa babika ndeko na bango na ndumba babimana e papa toza ne loko to yebisa bato babeta musique te so arkele ba se musique ya Congo na bimana nani se bakutana mwa Nigeria o na bimana nani mambo akanga chel musical donc ya comment chel musical to la première yeli bino ta rumba trap et peto la bino mais bozo ngo changer yango moni sikoyo mutu moko lokola ninga zawana tu peux li solo à Tchatcho na nani aina musique ya Tchatcho c'est mais c'est Kofi Olomide mais ko na timbonda bige eza Kofi eza 1955 a bossa na table ronde batebele bakinda na melo ba bimisa yero na solo ndaka moko siko na 1955 nani yango betaka Tchatcho yango et là t'appelles la manenge lelo ko fala Tchatcho na timbonda pourquoi na anticiper ya pas ko joie mutu na bango zo sala album 100% rumba mais Tchatcho bali ba falsifier histoire on va confier sa propre style Tchatcho te tant on a beta lo ba beti musique congolaise manque à création manque à innovation na manque ya talent bato tout boza dans le monde bozo landa biso bazo ko sabino na ba histoire moko oyo boyebi oui oyo pesa vrai bolinga ko pesa lito ina marambeza ngatina na lobi tango Kofi Olomide a créé Tchatcho style wana na nati lokolo ya msuna ndako na bango bazali na TVT ni radio pona koyoka Tchatcho
TV ni radio pour na koyoka chacho. Alors Rambo asali befort na depuis ba 1900 combien o asali befort lelo asali ndenge Ferregola asali rumba tap lelo nani ruboy un jour pe ba roboy rumba tap ça faire ba roboy yango pone ba roboy boy c'est que ba roboy pe sumu junga ezalaki ya tabulei c'est que ba roboy pe odemba ezalaki ya luombo ba komi ba artiste mosinzo ya participer ma lelo vérité ezo yeba bombe ta musique bien bo créer ba clientèle ya ba journaliste ya lokuta pour comme ko pesa mona baninga na ba condamner malheureusement bolobana raté si papi moma tanga tala ke il faut nazala petu aboya na ebilisanga wana papi moma bima sans interdit donc aboya na elisanga wana papa bo sala musala eza so ipe bo teteme yango foka coupe du Congo musique ezala ba organiser coupe du Congo musique ezala tota seconde nani coupe du Congo ya musique ya Congo ezala ya bayembi bon ezala ya babini te te babini ba osala même mutu musu za mobini akoma lobaka koma chanter siko coupe du Congo ya musique ya Congo il faut ba organiser pe ya balé ekozala yango mantimba akozala na ba vie mabele lisi ye kote na ozala te ya film porno pe ekozala film porno pe ekozala wana ba nasibo lingo na ye pe akozala bato ba ozala zala pa mutu mto osala cop na ye mutu na mutu osala cop na ye donc mutu na mutu osala cop na ye donc tolini na biso to comprendre pe ba fini mon déjà pas inspecteur mon jubere po bazu zokana to benga merci à Tony ça merci à Tony bomoni makambo yango bobeta musique boso koka kobeta musique te to papa vazaki na boloko to tikilaki mboko na babini to bisaki bato bayemba bakoyi koyemba te lelo Ferregola libanda baye bato tout banaki ko ganga bakoti madusu musique ezongi elengi Charlie Kabeya les États-Unis musique ezongi elengi héritier bongo musique ezongi elengi lelo bato bani ba sepela batalaka concert ba kermesse yango bozo bato bazo tekate bozo betate eloko te même suku bakimi la na poto pour cacher déjà kermesse baboko beta pour mona que musique koyemba te koyemba te eloko ezate basi bakanga yo na kadena bima totala yo kaki cocher na kati to kanga yo kadena bima totala ofungola o meki kofungola cocher no bimoti ndika boyo mo vous comprenez je sali donc musique ezane musique biso finga raté toujours sabino ka ba valeur ya bato lelo o mutu sana valeur ya musique congolaise pire eza Ferregola siko yo yaka o sabiso to kosi to monde so na ba preuve pour faire ça na ba preuve ça na parcours musical costaud siko talent na famille présidentielle bazui mariage po na mariage Ferregola zate ma koti na kati abeti yo zalaki na kisasa yo zalaki na kisasa babengaki te pour président Bina il fallait carte rose et beta pour faire à peser papa obi la musique adolescent nini Fati Beke Ferregola mudalata rumba de 60 tina moya lelo rumbe kota la patrimoine immatériel c'est Ferregola mudalata yango ya paka na mon liberté ko bima moi mon on pona bagola ndenge nini bazela yango ndenge nini il faut etalama ndenge nini il faut etekama motiver nga bagola na bagoloise na bagladiateur na yebi ene boza na bozozela ma liberté ya papa Hervé donc libération les a biso tout date on a un examen de temps ba moi ko bando tiango mono tiango Ferregola bimaka date 8 mois na 6 heures et comme bongo 8-6 donc soko za nango te examen d'état tour au katana pour eza question ba opposer mon examen etikali bongo Ferregola bimaka na nini na R nini soko lo bango yango ezali 8 na 6 heures kangaka déjà pour examen d'état prochain kalaté yango bagolwa donc ndenge toza na kanda opération somba biso ba bato fekodité neti bango fédération congolaise de discussion bon ba swana ka fédération congolaise de discussion bagolwa so toza ba feko achat to somba fédération congolaise d'achat to somba disque bagolwa tosomaka disque biso tosombaka bino bodiscutaka omoni siko nde différence ezoya yango wana biso eko achat donc biso tosombaka est-ce que botekaka batekaka te musique ofele baflash pa badj na ba 5000 kisi njoka alobaki asi apwataki makambo nyonso devoir na bino bozwa boyebisa badj kobeta dynastie te yo badj baza bafanatique ya
babeta dynastie avec puissance biso babeta biso tina ba DJ marocain ayebi mutu te mais ayoki son babeta biso même na Cameroun côté ofandi ba kotisi yango to aussi ça peut nango mibali na ba petit na biso ba petit na biso ba tonga ko pa biso mamutu bosalaka toyebi surtout na Cameroun na Douala marambo basala okuna toyebi na biso toyebi ozomwa ndenge bebisi musique parce que valeur ya musique ezongi donc ozwana ba musicien nyonso obebisa ba mawa ya paka lilo basuka pona zaki mokuse na paka na baki ya paka kobeta pembe ya mokuse pesa nga bambo de to lekati mote nanga na pesi yango vraiment héritier bongo en dehors des États-Unis ndenge zalaka élégant tour et élégant de Paris nabike Noël appelle business kama mone zara ingénieur Popo Madoule ingénieur Deyo et puis ingénieur Jonathan Mola mwana mama ingénieur Jésus na yebike ibula les grands muyaka zawana Vasco de Gama zawana et puis père de la révolution zawana tozana bino nasi ya babele mwasi nzambe nasi ya babele mwasi nzambe yende mama basanga na baya cha jouer mwende toke na kozala golo zelengi ya paka biso za moso leka baba mwa mobali ogu bango zaka Marie Bongola basaka ja papa mama tozana bino guvele golo na ebike tozana ba paka abeti pembe na Afrique centrale télévision da guvele golo na pasi monte na héritier ibula muyaka ko tala guvele golo l'homme de beta bilogo Vasco de Gama na peso mboto ko tala nga Fisto frappe père ya révolution muta révolution na ba matière on apesi batu batali ngai ndeko na ngai na pesi mbote Hermen Moma na peso mbote mona limité ya zara toujours na biso pembeni na pesi batu basali ebele batali ngai papito maternel na peso mbote ko tanga koko boduka Paris 16e na peso mbote DG Blaise Mpolo na peso mbote ya pichu botoko ibu noir émission na ebika moto ki douleur ça lavage à sec permanent dit na ebisi bino ja samedi na ozana musée kindingu moto mabe ya tangaka na komba koloba pembe akosola pembe d'ici là nde tozali awa ma liberté na mona puissance ba gaulois puissance eza ke botala ma liberté somba ma liberté ekosala bien kosakana te sikela bango muko ntombolo ndenga koyemba na studio ezanga parzuria Saint Thomas koka mwate yebisa bagolwa basepela bamifiti bamidiembika tampi parta 10 secondes nikaka bato bakosala yango challenge na bacover bozokasa clip wana tokotya challenge te clip déjà c'est salamaka eza na challenge te challenge eza nde na bapage bakotage le padre azoreposte bato bamoni makambo bokosala oyo tolega na maboko pamba tosimisa bato maboko pamba na baclip bafanatique ya bacouleur ebele na totya kutu na bato misu mwa système bona eloko asika boyina na musique ya Congo te feke sasala yango babata di bokotambola na nzela ofeka asalega bokobanga mpe kotanga kombo bobima libata napesi mbote na Yani Kaingala mone visible bakotala guvele gola soldat mbodi bokodéshabiller Saint-Paul te po habiller Saint-Pierre bilabe kotikala pa Saint-Paul Saint-Pierre bolumbu Ferrego la Joseph clan Wenge trahi vendu par ses propres frères levé par Dieu soutenu par Bagola na gladiateur ba meloma na bonne musique buko antombolo mona mai wakani da béton batutu madusu bobimat moyem de sa zongi flash kaka bobatami toyebisaki bino totikaki mboko na babini moyem ya zongi rido tempelo katana di Jésus de nuance bon examen d'état déjà bon noté abima le 8 mois 2022 na 6h et ça qu'est soit 2023 examen d'état kebe okota université Ferrego l'incarnation ya bonheur ya musique ya Afrique na musique ya Congo dilo capi de la musique africaine ana 5 ministères à chant après c'est 3 ministères ya liboso umba congolais ya mibale musique lyrique symphonique opéra 3e ministère propre style na rumba trap 4e na 5e boye bité dynastie volume 2 mabe ali oyemba na fere mais oyemba na chair de poule oyemba na fere c'est quoi comment Jésus de nuance asa pesuna awa
atikela bino awa côté bolekaka ye babai batutu batali gouvernement gola soda mbodi nettoyage na défense et sécurité to kutana na ebi que Jésus ko ya kala te ko sala bien ko sakana te di